Kiembote kokanda dia ukudini Kongo. Pangizama lukisonigisa muna kula dieto, lukisonigisa muna YouTube, nakota muna YouTube ododa ana osonika ana ne Kongo. ANA spasu NE spasu Congo, con capa, KONGO, Ana ne Congo. Ana ne Congo, i canale tu bobilange yedu, tu kulunatinange nsamu. Mono, i toyo ne Congo. I toyo ne Congo, i mwanenu, i pangienu, i sedienu vo, ngudienu. Toyo ne Congo, inuni kalanga kufinda ze mambo makala kufinda mona mato mato banga makufinda bai kanga kupata wizi kambe kanda bo kuituka imambo enemo ngizi likulutela pasi volo kala loku bama Tony Kongo iandi atumanga bo ensamu Nadi kalavo di luaga muna matuma ana ne Kongo. Ezi kamba toy ne Kongo. Kanata kina kambe nsamu. Kaluwa kise nsamu muna matuma ana ne Kongo. Toy ne Kongo, imono ndiyoi. Kiembote kokanda di aukul di ne Kongo. Mwakululu ni nanga. Manu Zakaria Mayala di okupilula. Manu Ngombo Masivi. Manu George Sandi. Kuna Belgica. Manu Lukombo. Kuna Pointe Noire. Mama Emma Disengumuka. Mama kuna Estados Unidos. Kuna Houston Keninanga. Mama Lukombo. Mama Disengumuka. Yandi mukwenda Keninanga. Kuna Mvula Tangze Kaka. Oi 85 voi 86 kato kuenda kize kufu pila kene voi 90 pila kene kansi mama Lukombo uninanga kuna Holanda yandi 84 anos mama kimbote kia ako kito kubila kana ko pangi ama godinyo lumbuzi zingi kito kumona ko kimbote kia ako Ko pangi ama lemus indu. Nzebo, lumbi zizinka tumoke eneko. Kimboti kiyaku. Pangi ama Johnny di Banzila. Ipende kimboti. Pangi ama Leonardo Nzoluvonda. Kimboti kiyaku. Kienga ketuya. Kipila keneko. Apangizama utumeleza kwenu vo eto vosi tukijatika ya inkunga ayiledi konda ko mzevo ya atwa vwanda anda alanda maito wa boba na waya inkunga kutimono vo emenga munitu mugena yandu gini nanga mugena ditu mugeni nanga Ang kaka mo na sevye na ang mo banje ni na ang masemao, makanda mao. Pangyama Oben Lundoloka kuna Fransa. Kamanta mukunga mukono no Maito boba matokolo bange pasi
Ewunu diaga mayimboba kota makulu kota mumbundu malubange pasi Onkle zola de muito tempo Etiamena kabunda kwa ninkisiko Lunzaya lulema kunzaya mono mayimboba nga makande melinanga Leja moyakala ani kule mampasi na Fransa Leja moyakala Deba show Batremi kuna Saint Etienne Panyama kalanga ku Swiss Ribe kono maukulu moto banga mulanda mungini nanga kazi kanipopa ko Emono kinazo wako mwana woluko ngini nanga Pangyama rive kono yika ivutukila diaka maukulu moto banga ma emono mulanda ngini nanga kansi kanipopa ko emono tone kongo mwana ulukwa ngini nanga Biga tsumbu mukululanda ngini nanga makulu to banga Jenga Samuel enge kutuka nipopa ko Kanse mono mwana ulukwa ngini nanga mulanda mungini nanga Papa forme mukululanda ngini nanga Nzuama Mukululanda ngini nanga Kiamsito Mulanda mungini nanga matwa boboka Pangyama Jose Wanduka Ye governor apa Shabora au bisiki ni maini nanga Ana utambuta basku maukululuni nanga Ateke lwa soba luvualu. Kimbuti kieno. Kanda die soba luvualu. Mwaukulu muna nzaya mvimba. Ndiyoyo ikongo ne kapitan ulembe kafuku wene. Otu kako na fumuke kikonga yeke mena. Otu kutuka yifwadi sala yisoba luvualu. Mtoku luvani kakimbote. Mukoko la keni na angatuka Londre. Kukalange khaketo nketo. Twa tume nza ya mvimba. Kuizingi lange mono. Kiembo teko mama. Mimi kuna Lyon. Yetoko diandi. Sheri je. Kuna Lyon azingi lange. Kiembo teki yeno. Kiluvila keneko. Pangya matilope kibote kiaku. Maître Jibril. Pastor Tsimba. Manu ngombo masivir maushora. Enokulu kibote kieno. Apangisa meze aketo. Manzambi kwetela diotamba. Mama mimi chamindele. Mama Elisa Bunga, Mama Teresa Durau, Mama Tafika. Kimbote kieno, Mama Nene, Ana Fulupinga, Vernige. Kanda di aukulu de Fulupinga, kimbote kieno. Ndiyoyo, itoyo nekongo. E unu, mambu ibobe unu. Pangi ama Betokele Domingos, zoloke fufuema. Pangi ama Tabonta. Kiala kubila, pangi ama Firenze kuna Irlanda. Kimbote kieno. Pangi ama Antonio Lusevico eno. Kuna Irlanda. Kibila kananga kanda kumuno. Sunda tezo. Kimbote kieno.
Lekia moyakala champion nene kanka mabanga. Kiembo tikien. Apangiza ama diambu ipobile unu, diambu di mfunu. Lozi ule matu, lolanda, maiboba. Tansi, una dingala ibobela, bo toma landa. Maître Jibril, toma landa. Bande konangai, bo moni video oyo, ibimaki nande konabiso José Wanduka. Ambu tavo, enlege, ediadidi ambu, bebeladio. Nakotanga na bakombo. Parce que, souvent na lekaka, na inventaka masolote. Je ne parle que de la vérité. Tout ce que je dis est vrai. Dikala mambo makanda, dikala diambo mosi paiki isipo dikele vode suwe kama. Na popadio, kwa mbuta, zituka, eo wambuta, akalavo, muna tangu dipanga mene diambo. Lufite muna po muna paiki di, gisi kambe kanda. Bande kurangai, oi na koloba lelo, dersu nzuama, zule matu. Tilope, uzule matu. Kia misito, luzule matu. Eno luli nangapo, anane Kongo. Lusadi sange yatu. Kansi yatu, kakulupope lako. Bandeko, bika tsumbu, otuma landa maitua boba. Bandeko, ngai na Angleterre na umeli. Na umeli mingi. Tango na ina Angleterre, na kutipi ba mikolo msuma zalaki na kutegi ba Jean Kika. Kuzena nga, mon grand frère aussi. Na kutegi ba Père Moulangi. Ba mizalaki na Londres deja. Bandeko, ngai tango na yaki na umela kite, kelke juu ba pisinga mukanda. Paske na gena ba preve, na ngai tu sa, se tu. Bandeko, batu ba bengi ngai bele, na video o yebimaki, tango ndeko na biso, José Wanduka alobaki. Ndeko na ngai José Wanduka, olimbisa ngai, na bengi yote po na ipsa yoma kamunazolo balelo. Muna ngindu za ama mbwenevo kituwa popo mambiko. Mifoto loba yango. Bangole. Te. Nakoloba bangole te. Naloba ba. Sola bangole ya kikongo. Batumusuba ko sepele. Te uba finga bango. Bazombo o yangola. Jespele kebo sepele. Bazombo o yangola. Mabengi nga mingi. Na yoki ba opinion na bino nyon so obo lobi. Na ndenge bozalaki blese. Pona likambo wana ya José Wanduka. Me makambo wana ebandi lelote. Makambo wana ebanda kala. Soki bolandi ba video mususu. Na rapelaki bino. Ba parent ebele. Oyo obundaki. Na mwana kongole. Buke na janarimiri, ba futi sibino wa mandi. Wabi yo, oyibite oyi mboka na yote, ba futi sibino wa mandi. Me bino baki na rezo, bino ba botri biloko, me buke na janarimiri, ba po botalaki ba zombo. Botalaki na mboka oyi ya bino te. Ndeko mboka tu nangaye, ah, me, basalaki loba, ba zombo, basalaki na kumba, ayina kumba na mnoko. Andeko nangai na ebite, bazombo oye bataki na Angola, toba oye basiba nuna na Angola, subo muna ki moko zaki na lidusu. Na munoko na ye, oye zaki ya kumba. Soki ba Kongole bazana yango, toba zero, muna ki no, koko moko to Angole moko ya mukongo, te pardon, muzombo moko, akufa na Kongo, azaki na lidusu na munoko na ye, oye zaki na kumba. Boti nda biso, ba foto to muna yango. Franklin moko. Yo mtu za historie.
oza na ba archive ebele tolingi olukla biso ba archive oyo bangole oyo bakufaki batike na madusu na munoko oyo bakumba bayaki nango. Je pense que ça n'existe pas. Mais tomonaka ba basi ebele basalaki kaka madusu ya mike na matoyi ti lelo madusu wana ya kotia biloko matoyi ti lelo ezali alokumba eleki munene na eleko litoyi. Donc madusu ya bazombo il faut ezala. Franklin moko tozozela yo moto ba archive otiela biso yango. Ça n'a jamais existé. Mais ezalaki nini ke soki ozwi angolais na likambo a répondaka te. Okobotola mwana muzombo eloko okomona atiki ozwi yango. Tozalaki koloba rien. Parce que bapara na biso bazali koteya biso bongo. Lelo nalobi yango nabombi yango lisusu te. Nasi nalobi yango lelo nabandeli yango. Bapara na biso na ndako bazalaki koteya biso. Tobala bikolo mosusu te. Parce que zalaki mboka na biso te. Bazalaki koyebisa biso kuna zokende kosangana bato na te kendeka na klasi zonga na ndako. Soki batindila wenzo kenda wenzo kaka soki biloko zongi na ndako. Soki batake yola nzela tikila bango yango yo kima zonga na ndako. Kobunda te kozongi sa te. Bande kuna gana na Kongo wana tozongena bavye bango liba kima kasi. Soki bozongi na vraie histoire ya Kongo okumona kino ba oyo baki makasi koleka na nkuba ezeki bazombo bamusu bazongo bibimisa te me bazeki bazombo. Ça c'est la vraie histoire que je vous raconte. Bakoko na biso oyo bauteki na Angola babokoko na bango bazalaki nango na Kongo. Bakoko mosusu bapara mosusu bazwaki biloko ya nkuma apesaki na bana na bango mpona kose defendre. Me bapekisaki bango keno ekenamona kindu kunwaniko lena bonde mutu. Tozalaki na terme moko biso bazombo tozalaki koloba mingi mingi omona tozaloba mingi bo e eh! Bazombo loba ngo mingi e eh? Eh. Ah, zela tire mon ekimi. Ah, zela. Eko ya. Donc mutu azaki makasi. Ah, tire mon ya ki kimi bon. To continuer sur notre episode. Ndeko nangai. Likambo e salama ya ki. Wanduka. Ezala ki triste. Likambo na e kontina mitema bazo bangole bele. Bangole ya kikongo. Babengi ngayi. Me likambo na yena prestize na bandeko na biso lelo ya ngoyo. Ntumitangwa. Kombo ya ngoyo ya ngoyo. Eye ntumitangwa. Biso bazombo mingi. Obakina nkuma. Soki ki mzombo na biki mbo. Eya andiku. Saka nene kwenye ntumitangwa. Doke ntumitangwa. Mutu ya nkuma. Donc du fait que batte a kibiso te répondre à te to consommer. Ngana bomona kike ba kongole mingi bangala baluba ba bota kipe na bana bangolaise soka komi na zemi ba abandonner ye. Alors bangole bazaki ko se manifester te. Bazomwana na bango. Alors kongole akoma ki na niveau ke no bazoba bazombo ba ina kumba na munoko. Donc silence na biso. Imaginez bache mwana na yo zemi. Baboyi kondi mazemi wana. Mwana uzi mwana na yo. Ozongi se nandako. Bandeko. Muzombo. To angole ya mukongo. Abokili mwana na ye. Mwana na ye aboti ya vishaji na yango. Makambo wana. Itikana na biso. Mitema na biso. Na papa parana na biso. Bandeko. Babengi ngayi. Balabina loba yango. Mesina loba yango deja. Yang wana tina, boka nikino, bazombo, bayaki na kumba na munoko te. Ba te akibiso, to ashisaka te. Yang wana mwona batu mingi bato bazemi, bana na biso, de mingi pe bakufa. Wana papa mingi no, yo, mwasi tuto ya bana malamu te, ale, abota te. Bana msu wa soki zemi na wakongole, bakufa.
donc au bota hier na moi na bakufi on a papa qui non au bota te donc na yo na moi beaucoup fa pourquoi il est bon na le bota te et la te bon lim sanga le na lobby en homme ba oy ba bengi ni sto lobby na lobby yango to kire ba ngole ba ki makasi ma bota msusu o komeka kutu tende na ngamba soko vi kule tete dokili kamusu salamingi donc oy ya biso yango na ba yaki na yango ba pesa ki pe bana mais ba pesa ni no to zombi sa tele na bonde mutu seulement en cas ya danger il faut agir bandeko nazo ngale le kambo ya Joseph Banduka bandeko ba mbula na sali awa na Angleterre na sali si ba congolais belé na lobby yango te pona blessé bino mais vérité il faut to loba yango ba oy ba na video na ngai na zaki na kamarade moko kombo na ye Diaz Lumbu avandaka na Totone If il est vivant soit des vidéos yo ngai kamarade wana c'est un ami depuis l'Angola to ye na poto na contribué ki mingi na vie na ye donc na sala ki belé pona ye e belé je dois dire ça ti na caché yango ezate mais ndeko wana alinga ki abomanga mukolo mosusu pona jalousie seulement pona ba amitié to sala ngona vie nga na sala amitié belé na sala amitié ba to na tanga na ba université ezala mundele ezala mtu mwindu ezala asiatique bango tu ba tikala ba kamara na nga tilelo nazana ba vie belé parce na gouvernement que ça soit na MPLA parce que ba parana nga ba na MPLA botra ngai mais nazana amitié mingi ezala pe na bato nita na bato ya flek na ba vie pe na voir ba position moko vima ya ya likolo alors nazaka na mtu moko il faut la président Angola et non tant à comment parce que c'est tant à comment na ye mtu wana zaki parrain na ya mariage et ça la gigue ndeko na ngai ya musansala parce qu'il est angolais azam musansala badol Diaz Lumbu alika ka bomanga pona jalousie seulement pona ba amitié na zaki na ngai tellement avancé a ce moment ndenge ngai trop jeune na ba ami ya ndenge wana te na ba ami ba vie na nga tina gouvernement et il est là amitié wana na garder yango na sali saka soki na sala besoin ko aider mutu na zoka telephone na ngai na atteindre bato na ligne ko benga et libota na ngani so tout na resita ka bango ba kulutu mususu ba benga ka ngai na ko saluer ndeko na ngai Ben Sanka Villa Kimbote Kiaku on appelle ndeko na ngai bandeko na vie il faut qu'on soit reconnaissant ngai na buka mi be côté na buka ka mi be côté quel que soit ma colère na buka mi be côté surtout sur les bota na ngai famille na ngai ya Angola na buka ka mi be côté je ne fais que construire quel que soit conflit ya nga na kabulakate toujours na sala toujours qui non bas ensemble wana na swaki papa boti na ngai pe kolisi ngai komisi ngai oyo nga na za lelo na age na komi na comprendre nyonso oyo bo mwana na yeba kite na longo la kate na bakisa kate ndeko wana alinga ka bomanga abomsanga Diaz Lumbu na kopesa yo information muke mobali ya vina asi akufa omodi ngobo manga pamba nyeso tu esalamaki na yebaki nanga na yeko découvrir ango et puis amitié oyo ngobo milanga amitié ango ti lelo ezali na koma mwana ya tata wana mwana na ye andako qui n'a pas dévoilé en Weza Soute. D'ailleurs, à cela qui paraît nanga, il y a les balles, il y a nana lili. Au moni yango. D'ailleurs, paraît nanga, il y a les balles, il y a nana lili, moi c'est nanga liboso. Et il est là, nazali mwana, il y a tata wana. Donc mwana y a ndako. Donc na benga kaye directement. Sous nazali kambo, na bengiye.
Omoni yango diz. Donc nana nana téléphone na ye direct. Wa et sauter ma garde de corps et sauter mon kili. Ti na ye moko. Na mama inej na ye moko. Na tangile kuma mwasi na ye. Madrine ya inej. Donc na beka directement na bana. Bazala kawa. Omoni mboule sali plus de 30 ans. Olongo lianga pamba. Kamaradi oyo, on a tangi kombo, ngana ye, to yamba ba kongole. Ye kuto azo boyadi, tika bango. Mengayi, to mona ba kongole na Victoria, doki ba kongole ni sotu na mona na Angleterre awa. Oyo ba pamoni nga bili, ngana ba yusia basi anga ed. Ba kongole wana, na zwa bango, na yena bako na ndaku na ngayi. Aza na mwasi na mwana, ba yena ndaku na ngayi, na kolali sa bango, na lesi bango. Na kena bango ni immigration. Na kena kubwa kisa bango. Baiko lada nandaku nangai. Na kusala bango mikanda ya kingunda na bango. Bazwa bangunda. Sanke ba yeba kingunda na bango. Mengana kumia ngona angle. Na tingi na immigration. Bakongole wana bazwa mikanda. Baza awa na angle. Lelo na lobi yango. Baza telema mingi. Bakombo mususu na kuserapele sute. Daer majority na sena bosa na nga bango. Donc, na kosala bango mikanda, na ndako nanga bako lana ndako nanga na mbongo nanga. Transport yagi yangai na kuzwa voiture, na kena bango ni immigration na buwa kisi bango. Bazongi na ndako nangai, itango na immigration so piwa ndako. Papike na mboke ni plastiki ngani, papike na hotel bovanda na ntanda. Na kukendi na bango kuna, mapesi bango hotel, papike bango shaba wendiko vanda, na kuzwa 50 livre na tikile bango mbongo na ntanda, kufirma, na wendiko pesa bango mbongo. Na bombi yango ba mbule bele. Batu mususu basala ba problem na ba avoka. Batu vangai ngai na lukwe bango ba avoka. Na sunga bango. Basi na mibali. Sans exception. Bande konangai. Il faut pe nazala reconnaissant. Nazali bisika mususu na kotaka eza la restaurant eza la bisika mukimwa nganda ya kolia vérité yango yango yo kino bisika mususu na kotaka so na vandi na melamwa bière ya muke okomona na mesa na ngai tondi omona gaboye tondi na whisky ona pesa kino bouteille ya whisky yeye pesa kino puto entel afuti mbongo pona bouteille ya whisky ngabe amena yebi na ngai ete tana ko tuna boye amena ah kulutu na ngai si mtu yamba ngate na mwasi na ngana mwana ah kulutu Kasoi bate, kasi ngunda na nga yungto salaki ya ngote. Bandeko, na kikongo balo baka, dien kweno katula. Oye na lobi, na koki kono baka ka negativite te, ilfona lupa pe positivite. En tout cas, bisika mingi na kende na Angleterre, eza la feti, eza la, na koti na ba restaurant, bi, na vandaki, en tout cas, na zala ka siripri, Ba to la soula nga masanga batwana ne ba kasuba ngote. Me le paritre ke ngai na yamba bango na sunga bango. E lelo la kosenga merci na batu ne sotu wana. Oyo ba bosa na kangai te. Na mutu na ngai na salisa ki bango kaka po. Zala ki devoir na ngai ko salisa. Na tala ki na ngai nationalité te. Mais avec le temps, neko comprendre que non, oyo ba grand parents ba para ba bisa kingai, ezala ki natir na bino. L'exemple aneke, tala makambo sala ki paya, José Wanduka. Ba tuwe bele ba bengi, ba kutana makambo wana bandeko, COVID eza ko bloke ngai, me tangu bako ease, bako longo nani ba lua ba pesi ya COVID, Na ko voyager mingi boko mona ngai na France, na Belgique, Allemagne, partout, États-Unis na ko kende. Pona oyo bozana yango boloba parce que likambo ya nduka za ka yemo kote. Bangole belé. Bazana makambo po ba yebisa ngai. Ya kona ngai na ko se déplacer po boloba yango. Bande kona ngai ngai na buka ka mibeko te. Ba parana ngai bisa ngai. Koko na ngaya mwasi baki na ngayi, tango na ngaya poto, koko na ngaya mwasi,
azwaki mai asokoli ngai aziba nzete kina kati ya papoli ngai azili puta na ye achebwe abwaki langa sobla kemena kukua kutoa kuendo huko kiaku kiaku kiangani kiangani oyo ya batu kusimba te nketu ngani kuzodiko nzibuze ngani kudieko enkisipe kubundiko na bangi mambi se ofitakana nyonso oyo soki otosi yango kasi engiona laka voka kota muna luzingu lwako zika kunzika balobaki na ngai mutu moko te akokota abloke ngai vi sanke na mona ebembe na ye balobaki na ngai bongo ke osi lo te na korespecte nyonso tu mutu tu oyo akokota na vi na ngai asalanga mabe mutu wana na komona ebembe na ye nakanisaki ezalaki kosakana me lelo oyo nakoma na mona yango moto nyonso oyo akendeki lelikambo na ngai ya mwasi asala ngai kuwa melinga mbongo na ngai asali boye nazomona mpasi na bango bamosusu bazotelengana emingi bakufi diage ngai nazali kongo ne kapitao lembe kafuku wene naza na descendance oyo ewuti na royaume kongo ngai nazali le ya bato oyo baza na linie wana ya famille ya royaume kongo oyo bakokoma mokonzi yango wana nazali kongo ne kapitao lembe kafuku wene bandeko na suki ya balelo naza na mingi susu te mpona loba mosusu na bombi yango kongole tina oyinaka angole ezali te tala oyo ngai nasali na bino bakongole nasali tro mpona bino bandeko wana bokanga te bokanga bokangela ngai kanda te mpona lobi me natangi bakombo na bino te bozali ebele emerci na ba oyo babosanaka ngai te bamonaka ngai mwa eloko ya kolia basombelaka ngai masanga merci mpona bino namoni ke bopesaka ngai boreconnectelaka ngai mpona oyo nasalaki mpona bino lutomasala chao chao oyo etikali nakokontinue yango oyo mpe akobakisa likambo akoki kobakisa commentaire merci na bino mingi chao chao.